Voilà, mardi 4 décembre 2018, Bandeko Balandi à Canal Kin Télévision, Botemingi et Sika Bozali, aussi Bozui rendez-vous, habitude, Nenge Jules Boulembi, Alobaka, Boko Mesana na Biso, et je crois que mon Mesanoana et Zako Koba, Malembe, Canal Presse, Ezali, émission, il y a analyse, il y a actualité, Namboka na Biso, et peut-être Namboka, il y a Bapaya, Oezako Salimanakati, il y a Mokili, Tozo Salayango, mais cette fois-là, na Monoko, Yamboka, c'est-à-dire na Lingala. Lelo, Makambweza Ebele, Yakoloba, Tokolobelango, Boebi était jour J, moins 19, exactement. Candidat Bazolanda Biso, Bazoyoka, donc Mikoleza, Bokende, loko la jeu, loko la blague, Tozako avancé. Et Tokolobela processus électoral, Tokolobela Makambouya a pris, parce que na Congo, Bilo Konyo, ce mata, ce qui carburant et mati, mais boy, bapé que cobalt, coltan, pripé et mati, to, il y a redevance et mati, yangweza décision au ministre Yamin Azouaki, Tokolobelango, conséquences des anini, impact des anini, et qu'est-ce qui peut arriver, qu'est-ce qu'il faut faire pour Tokata, exploitation illégale, il y a des ressources naturelles, et ce qui est aussi ici, Tokolobela pe clivage, au ezana, opposition politique, il y a Congo, Fayoulou, Fachi, tout le monde a ba désistement, ba alliance, Ezako Salema, Oya a longoli candidature na ye, a se rallier na Oyo, Tokolobela Yango, pe point de presse, Oyo ya Nemi Moulania, coordonnateur, il y a FCC à Salaki, point de presse, lobby. À l'obelaki, likambo ya processus électoral, pe à l'obelaki, à tindaki message, pa na bandeko, il y a Lamouka, Tokolobela Yango, Toza de cœur, Nabande Kognon, sur ancien travailleur, 686 ex-travailleurs, il y a Marsavko, Oyo Bazako Lela, Pona Mbongo Nabango, Oyo Eza bloqué, simplement parce que interférence ezali na dossier wana, na Batumusus Obalobi, Baza majorité présidentielle, Aza avocat, ya Marsavko, Yenda Fandeli dossier, Bande Kouana Baza électeur, ne vous en faites pas, ministre à travail, Aza Kolanda Biso, ceux qui vont négliger Bango, ma voix est Fandi Wana. Donc, nous sommes de cœur, il y a association, il y a des travailleurs, il y a Unilever, Marsavco. Boye Bapé que Lelo, ambassade, il y a États-Unis, à Fongoli déjà, porte naïe. Donc, fermeture, et Salimaki semaine passée, pour la menace, il y a terrorisme, Ezalaki annoncé, Lelo, communiqué, Ebimi, ambassade, à Fongoli, mais Kokendamon, la Tchanga-Tchangate, Kokenda Loengete, ambassade, c'est sur rendez-vous. Donc, disposition sécuritaire, et ça toujours Kokoba. Puis, ambassade a rassuré, qu'on travaille dans le gouvernement, il y a RDC, pour faire face à la menace wana terroriste. Martin Fayoulou, 2 avions, et c'est Kiti, na aéroport Yanjili, donc, autorisation et Pesami, avion mi balé et Kiti Nanjili pour na Martin Fayoulou. Voilà, biloko tokolbelape Emmanuel Ramazani Chadari, Azo Kendena Équateur pour na combattre campagne naye. Gabi Kuba Azanabiso Elongo. Toko solo la masolo nyonso naye Elongo Gabi Boninzoto. Kimia malgré la campagne électorale. Mike Mukibai, Pascal Monge, Christophe Wanga et puis Bazali Belé. Donc, OUP, ngana zaka électeur, donc nazali candidat. Bon, tu as une candidature de Ponami. Mais Moutounio so akorika ko zalaka candidat. Ngai na encourager bandi kuna ngai o balubi que non o kuna parlement ezako tambala muté, mais personnellement naza un peu na ba hésitation. Pourquoi? Parce que mutokola Mike ngana lingi to zalaka kaka na profession kwa ebi mingi yango siko mais na yoki pasi na ye na kata mona po atali pe bandeko bakati côté kuna ba c'est le côté atali siko nini bon ba na besoin na corporation mais côté kuna pe do simbate donc nyonso mibale ezali kaka ko servir mboka donc bango ba poni nzela na biso pe to tikali ko comme ba journaux ezali na ko sala ndenge osala Gabi Kubago créer Mukebai désir donc totondi onamité Mike Mukebai azana bisope elongo naye toko sola na créé Mukebai désirté ngai nazali électeur na kozana isoloa ngamoko na kotala aname conscience ndani na kopesa voix na ngai mais en tant que journaliste na ko sala musala wana te e ko yeba na le 23 Mike Mukebai mbote nde boninzoto moke kola ko batela ndenge na lobaka soko zaka tutulandi bokonji ombe to suto kufa to sila kola ko batela ninga batela bibele na zamba na linga ipe na fungo ya mwa liboke moko na ibisa tito ndombi na alenko isoni na bino
soni boa bato bozanga soni on a c'est ça omoni c'est ça bozwi sika mokano te bato wale etando ekete moto ali boso azali kotinda bino lokwa bana bakotinda ka bino Jean Malika Samba ye moko andimi mobeko na bino tango bozwi mobeko bato sikoyo batamboli likwa mobeko wana bozo miyoka soni te bapekisa ki bino bozwa ngote moto ya tinda ki bino ako sukuma bino lokwa ba mike na Henri Mova o atinda ki bino sika bosuki wapi soni te mawa mokonzo azwaka mobeko asaleli yango tala sika boko boma voilà c'est ça que wana ezali mawa pe sika nako bakisa omoni epai boa bato ya kabila bosala kabila bozube mokano oyo kobeta biso te bao baponomi bana kati ya maponomi bapanzisa yango baleka isu te basa isu mosala ya bapanzisa yango te natunaki bino motuna moko te lelo boyanoli te baoyo bali na kati ya mangomba ya politiki bakabinet ministériel oyo mpe déontologie ya bapanzisa yango epekisi bozwi mokano te mpo boyebi te mova kotemela bino mawa na bino donc vanda na bino bopaka biso journaliste candidat bazo continuer moto ali boso aboyi moboko na bango jamais ekasa bapesa etumbo te eyali mawa na bango. Merci. Mike Mukebai, Azana Biso, Gabi Kuba, Azapena Biso, mais Yambo, Tobanda émission Yoto dédiée Ango, Nandekona Biso, Peter Tiani, Tozana Basango, Yamalambu Penzate, et Sikazali na prison, Yamakala, Nzoto, Ezako dérangé, Libo tapé, Ezana moi problème, Peter Tiani, Tozana Yolongo, Solidarité, Abandeko Nyonso, journaliste Nyonso, Tozana Yo, Namakanisi, et Tozassure que situation on a écossé décanté le plus tôt possible. Gabi Kuba, Tobandina Yo, Likambo ya prix, ya taxe pour na cobalt et Mekiko bouger de 3,5 à 10%. Makanis na rezani. Bon, merci beaucoup, mais avant na peso ya na mutuna na lobaka Likambo, muke pona ndeko na biso Peter Chani o yazali akati na yebi pasi o yazala ngona minute oyo oye yelie ezali kaka pona ete lobi kuna ezala ki pa Mike lobi kuna kwela ki safu lobi kuna kwela ki ndeko Eliezer donc etali kaka yete etali biso nyonso mais o azali ko sala ezali kaka pona ba journaliste te c'est un problème qui concerne l'ensemble de la nation tant mutu abimisi likambo ya mosolo ya mboka ke bakuti yango boye banque centrale na attribution na yango ezali nini ko fonctionner pe mbongo soki masse monétaire ezali makasi na circulation et que commis incontrôlé ezaka mingi passe na attribution ya banque centrale mais tolingi to tuna na ino oyo batindie na boloko kuna mais pona ni basali enquête te batuna mbongo komaki kuna na ndako ya moto kingani boni apesi procureur matière mais ba négliger yango mais oyo abimisi sango yende ake boloko donc na mboka oyo aza makasi akoki sala nyonso atikali kimia la loi du plus fort soki oyo azali pete azana makasi te soki ofungoli kaka munoko oke boloko banyatio Peter Chani tozali nayo elongo. Merci. Voilà, to koti likambo ya cobalt 3,5 10%. Qu'est-ce qui change? Oui, qu'est-ce qui change? D'abord, c'est les codes miniers qu'il avait prévu. Bien que cobalt aux affaires na lingala. Ah oui, mais ce qui n'a tout ni au germanium na lingala, yo bien mabanga antalo. Donc mabanga antalo, c'est d'une manière générale pour diamant bezeka mabanga antalo. Voilà. Donc cobalt, germanium na kolombo tantalité. Gouvernement na mobeko oya sika, o etali makambo mabanga antalo bazwa ki mobeko cœur pour na ba minerai au bango ba déclarer yango stratégique. Donc ba ko multiplier taxation yango par 3. Donc kala ezalaki 2,5% mais la révision à code où ezali na mars awa batomboli yango siko likolo mais ce n'est pas ndenge ba mususu ba koloba keno pona combattre exploitation illicite non ezali augmentation ya taxe te ndeko sala ke exploitation illicite ya ba minerai ici exploitation illicite ya ba minerai ezali bato baza ko yiba mabanga ya mboka sengeli kotia kimia na kati ekolo kotia muto na esika na ye kopesa ba soda ba policier bisika na bango ko ba batela ba investissement ba batela population ba batela kiti ya Congo mais bokoki na bino kotombola bo matisi taxation mais soki kaka vuya ezali
donc il a comme côté et salema ce qui n'a vu exemple to rappeler na bande ko bazola ndabiso cobalt toyebi bazo selengo ba batterie oui cobalt cobalt ezaka pona ko sala ba batterie germanium na ba coltan eza pona ba pareil ba téléphone tozo salela électronique nyonso ezo utana biloko eutaka Congo donc Congo azali producteur na yango premier producteur mondial 60% na marché décision parce que mokano euti na parlement ezali voix ya population balbino to matisa ba matisi yango c'est vrai que gouvernement il faut se retrouver l'état congolais mais papa ngai na koyebisa yo boye soki nzela pona kotonga yango 1 km ya route et sengaka 1 million de dollars américains et que 1 million ekoti na caisse ya l'état et tongi nzela te ata soki ba futio 15 millions donc 15 km ekotonga na ngoto pite mais tozongi siko na makambo otali matière lokola coltan et bandi na grand Kivu mobimba ti na Nord Katanga mais na Nord Katanga on a siko otali exploitation ya coltan donc ba minerai to bengi 3T cassiterite coltan wolframite donc yango ba ko benga kolombo tantalite mais comme exemple la mingi ba kata kango tantal donc coltan na exploitation minière ezali exploitation artisanale pour investissement ezali obele moko nde salemi na ba canadien ya Alpha Mine o bazali na bisie na walikale mais parti o nyonso ce que otali esika e coltan bazali ko timola yango esika bitumbi ezali place otokuta ka ba mande armée yango wana mais si quoi le problème ezali désordre ezali na Congo na anarchie ezali na Congo ezali kotinda o ba ko somba bakende ko déclarer yango na Rwanda pour trakasile les mingi ko tia Congo bakende ko déclarer yango ya Rwanda donc mingi c'est vrai que ba FDLR batu mususu bauta kalibanda maleme deko Gabi basombi biloko na Congo bakeko déclarer yango na pays voisin na Rwanda na pays voisin pona nini taxation na Congo eza le double na oeza koleka kuna na Rwanda donc yango ezo favoriser les est-ce que Rwanda azana cobalt te Rwanda azaline na coltan na district ya Busoro mais ndenge moko te na oeza na Congo d'abord Rwanda soko zu yango moko Kivu eleki yango musika soko zu les 3 Kivu donc nord sud na Maniema eleki yango musika bazana mwa muke mais siko quantité oye belé et utakande na Congo donc oyo non c'est koleka parce que bitumba ezali na ba zone minière ba FDLR ba maimai ba réseau mafieux bango nyonso tout bazandinga wana donc nyonso ebimaka kuna yango siko Rwanda ekomi premier producteur ya coltan mais en réalité oya bango ezali muke oya biso ezali belé mais lo yenge eleki mingi na Congo et sécurité eleki mingi na Congo donc yango babimisa mutanda ndeko mukebay. Est-ce que impact ni les na mesure oyo ministre ya minazui ya komatisato ya redevance ya coltan ya cobalt et ko changer ni na lingaki nano ko kabola mawana Peter Tiani na oki pasi ezuye o likambo ekoli libota esalinga pasi mingi na butu pasi penza motema na koyebisa ye kakeloko moko tekolo alendisa ye motema etumba ko bunda eza pona ete ako bunda pona mboka ako bunda pona bosolo na koyebisa Chibala takolonga ka etumbo te Chibala azaki moko ya biso bakanga ka na boloko balobi plainte kotisi Peter Tiani na prison eza plainte utie pa premier ministre Chibala yenga nyonso nazao kende kotala ako lela bitala ndenge Kabila tenga na boloko tala ndenge licho kusanga pasi monganga nanga atindi mokanda na kenda poto miko nyonso sona kei na zongi na lekine tando ke pona ko bundela na kamati ka bongo na memi ekuna toke kotala epote to lendisa e motema mikonyo so ko bundela ngai ka bongo Peter Tiani bande ko mususu akolela lelo yanda kominde moyini na biso mais Mike Mukeba lelo yenda komi ko na fungoli parenthèse UNPC GED bazo sala nini pona dossier ya Peter Tiani bango bako sala bako loba lelo akomi mobundisi na biso na ebaki tete mbongo ko bongo la moto boy akina pasi boko kabola pasi na ye akola la kisata akobunda pona mboka tango akei na mboka o ya bato akanyaka ya bato pomoli mboka abongwani maseke bimie na voilà tokangi parenthèse na kopesa ye matondo mingi kasi na koyebisa eta kolonga eloko te
tokangi parenthèse tozongi na dossier ya Cobalt ndeko bokonzi ya Kabila bamatisa talo ya mpako ya mabanga bakitisa eloko moko bima te misolo ya mabanga ekendaka na maboko na mabenga na bango ndeko boko matisa misolo bato bakoya babengi investisseur akoya kokoma mboka na bino nzele ya lite lotiliki ya lite bino boko matisa mpako tango akoya aye na mbongo po tatia na mboka na bino na mboko ya biso akundula mabanga azwa pe misolo pe bozwa aye akomi na mboka na biso awa ayaki na misolo to bate milioni moko pona mosala akomi awa mosala akosala kosenga milioni mibale po esengeli abongisa nzela eza liboso epai bakobimisa mabanga esengeli takende luka lotiliki epai ezali ya meno soki tobongisi makambo wana te ekozala pasi na bainvestisseur bayaka ekozala pasi wana na te pembeni likambo ya kimia mboka ekokufa kuna na ngambo na este bitumba ya mikolo nyonso sika toyekoyeba te bitumba bakobomela bana Beni bana Uvira kuna nyonso na mangomba ya bamaimai bitumba wana eza mpona mabanga ya talo bakambi ya mampinga bakonzi minene ya mampinga mosala na bango kotimbola mabanga soki kimia ekoti kuna bango bakozwa esu misolo te baza na nsima ya mangomba oyo bamaimai wana kotindaka bango bakonzi na bango na Kisasa bayebi yango toyebi bandeko baliawa o bana mampinga o bana bato batimbwila bango mabanga toyebi bango eyebani bato basalelaka bango kuna babandeko bayaka bayebisaka biso ngai nakoma kosala na ngambo kuna mokonzi songolo moto ana libulu na ye kuna natimbolaki mabanga ta mais Mike Mukebai mpona kosukisa exploitation illégale ya baressource esengeli tosala nini okoki kosukisa yango na bokonzi ya Kabila te basi bakoti kuna mingi bakonzi ya mampinga bakeye komi elengi bakotika esu te esengeli te bokonzi oyo ekenda bokonzi ya sikeya ekata singa wana ekata ni yango ekata yango soki te ekosila te ya lokwa montiopo sekeye kangami bango moko bakoka kokata yango te po moko na bango soko okomata te likolo ya bokonzi ya bango azwaka mwa ndambo na ye na makambo wana oyo asalaka yango kuna soko adwi atinde mpe mokonzi na likolo o wana pa tindeli soki bokonzi ekei te ekosila te ndeko sika twana mibu boni o Kabila asali na bokonzi mibu 18 ans asilisi yango te bongo akosilisa yango mokonzi mbamboke ebele oyo bayaka na bitumba mais Kabila abandi quand même kozwa badécision omoni azwi courage wana ya koaffronte bato lokola Glencore oyo eza ngai nakobanda na makambo ya société amine te nakobanda no kimia po ezonga non mais décision makambo mpona kosilisa exploitation bamboka te tika nakende malembe mboka nyonso oyo ezaka na bitumba lokola biso oyo ali bapays post conflit lelo bamboka wana kimia ekota Angola bitumba Angola esili awa na mobu na mobu koto mibale 2002 Côte d'Ivoire Congo Brazza etumba ekozonga moke awa wana ntumi mpo maponomi ndenge bayoka na ye malamu te bamboka nyonso eyebaki bitumba na biso tango wana lelo bamboka nyonso ekoma kimia ya biso te ya biso eza mikolo nyonso be te tokosilisa etumba wana tango baponaka tango nga na sina yanuli yote bakonzi ya mampinga bayali na kati ya mabanga ya talo soki etumba esili bango nkita na bango ekokufa mpona yo mpona Mike Mukebai solution ezali Kabila akende bokonzi Kabila akende na bokonzi na ye mboka ekufi bokonzi ekosilisa mobulu na ngambo ya mboka ya este te ekosilaka te nabi na yo mibu 18 ans bolingi bopesa bango esu boni ekoki bakende eloko na komona bango na bakate bakende akinga kati bapesa bango mwa ndoki to bapesi bango ndoki miso ye makasi atala yo boye ondima te ndeko Shadari fa azotema liboso bato ayebisa bana mboka te bopesa ngai su bokonzi azangi ndoki te na o bosali na mboka Mike Mukebai ozalaki te sika azolesa bango ndoki te nalobi namonaka lokola baliaka ndoki po soki baliaka ndoki te bazalaka bato ya soni mbe batiki mboka bango moko
Voilà, toleki na sujet na biso ya mibale. Boyebi ndenge na lobi yango na ebandeli jour J moins 19. Toza se préparer pour na maponami oya le 23 décembre. Bandeko FCC balobi maponami ekozala. Bandeko pe opposition balobi maponami ekozala. Fayulu alobi maponami ekozala, mais na machine à voter te baboyi yango. Alors wana tokolobelango, mais pendant ce temps tozomona que ba mouvement ezako salema clivage comme ko salema na kati opposition batu ya Fayulu bazali, batu ya Fachi bazali, toyoki Kinke Mulumba à rejoindre Félix Tshisekedi na limité ba présenter qui est lobby nina tuna mutuna moko na Mike Mutebai. Est-ce que oza kondima changement wana revirement wana ya Kinke Mulumba oyo to yebi Kabila désir totondi on a noté mais si quoi en opposition à qui na limité ba présenter elo kongana kamwe na moni bemba moko akei na limité mokolo longwa ke pa Kabila ngana ebité eloko la kamo yango na tikali koyoka te talobi te ngai na kati singana Kabila na tikali koyoka yango te na moni beko sutuka po na limité au moins likambo limité ali lokwa ba makasi te po ba betaki tolo te ngai au moins ne bakeda okuta na kaluka kuna ba moite ba makasi te o nyonso ekoya ba komi kokamata o nyonso ekoya ba komi kokamata mawala bangonde yango ndeko Gabi Kuba. Comment est-ce que zomona voyage wana ya ndeko Kinke Mulumba oyo biso toyebi étiquette na ye mais lelo komona Kinke pembeni ya kamere Kinke pembeni ya Tshisekedi mais ngai ekoki kokamisa ngai ya tamukete moto nyonso na minute azali na besoin ata ya voix moko mibale to misato oyo koyela ye mais ngai na transhumance politique oyo ya ba politiciens congolais eloko moko te kokamisa ngai de part et d'autre ezali obendingo moko soko tali nangambo ezabande kwa Fayulu o bazali na ye tala lobi ndenge bazaki na ba jeu ya ping pong entre ye na Matungulu lelo bakomi bandeko no tala ndenge bazalaki na Francis Kalombo lelo bakomi bandeko parce que likambo bango batali ke non bango pona likambo songolo esengeli bazala ensemble ndenge moko pe Kinke aponi akei na ye lobi kuna pende ko mabaya azalaki alobaki ke non ye a se désister akei akende kuna tokolobelango c'est to talipe ngam na ngambo ya majorité mais majorité c'est toni banane bato ya IDPS bato ya MLC bauti ngambo na ngambo donc eloko moko te ekoki kosangisa bango à part le pouvoir ezali kosangisa bango mais na milité oyo azali candidat ayebi ki azali na besoin ya voix même ngai soki nazalaki candidat président de la République na ki pas songolo na lobi non ngai na se désister en faveur na yo akufungula ka maboko ayambi ngai po ayebi ke non deux voix na ye sans attention ki azali na base te akoya nango mais quant à la sincérité to yebi te po bango na ndenge nga na yebeli ba politicien congolais moto na moto akolanda bele sika pouvoir ezali mise au point sengeto sala yango Sami Badi Bangalobite ye azana Félix Tshisekedi te ndenge totalaki na ba réseaux sociaux Marie-Josée Ifoku ye pa lobite a bougé te a ni na gauche ni na droite Théodore Ngoy Ilunga Wasenga pasteur maître ye pa lobi a bougé te et l'autre mon côté azaka na position na ye donc voilà autre ko retenir na ba mouvement de Salema mais na côté il y a Fayulu Tomoni Jean Philbert Mabaya ye a rejoindre Fayulu à Salaki déclaration na ye lobby est-ce que ce monde que kokende ya Mabaya et pas Fayulu et kopé sa poids na kaka ndenge na utikoloba mais là ko kamisi ngai poto et continue na kati opposition et comme le kola bitumba entre ndeko quand il y a Kamere Félix na quand ya Fayulu mais non babosani bitumba oyo les deux groupes balinga basala nini tolingi alternance wapi esika monguna azali et là comme balinga basala yango wana mais siko et comme le kola diversion j'ai un ping pong entre Batomi Balé oyo esengelaki bazala mopanzi moko alors et puis si le kola et puis si nani makasi na muto o esengeli babundisa bango mibale to yebite nanya kosala nini mais ndeko Fayulu numéro ba comme distraction oui bon alors bite que distraction o ba yokanite ndeko Félix alobi que non ye comme azali na possibilité ya kolongola machine à voter et que balongoli yango te avec la machine à voterake mais ce que otali na ngambo ya Genève kuna mais ce qui Fayulu a une élection ezali le kola a violé accord na yango moko pour ce que otali na bakor ya Genève et lobi nini machine à voter et l'ongwa ba libérer ba prisonniers politiques
inclusivité ba exilé politique bazonga nyonso misato Fayulu ayebisa biso d'ici le 23 décembre et kozala boni akokende na élection sans que ba condition ana ba respecter yango mais ceux qui a une élection a violé accord doit violer accord. Voilà, je crois que Sengeli peut te préciser, le candidat Bazali sous 21, Bazali qui 21 la liste au Seni à Pesaki, mais ce que sali moins. Vital Kamero a commis premier ministre, il y a Félix Tshisekedi, selon accord Nabango, il y a Nairobi, Ozui moins Philbert Mabaya, P. Oekozwa Kinke Mulumba, Oyo à rejoindre Félix, donc Totikalina 18 candidats. Mais on a se poser un problème parce que Fonatu na Mike Mukebai. Seni azolongo la bilongia batu on a été na machine à voter ton bulletin ceux qui te conseillent le bulletin mais si ko batu erozala embrouillement te mutu a désisté mais longetika likaka to remona caméra to remona kinke to remona mabaya alors est-ce que ko embrouiller batu te bazan information en ati ngai na ko bongisa likambo oyo batu ba ko yeba ngo malamu te zatete mabaya aye pa Fayulu batu wala ngo malamu te lingomba ya mabaya ACC arc-en-ciel bazalaki na biso mikolo se eleki tango totambola kambala suka bino banani biso bayo opposition tango totambola kambala suka o bande ko ide pesa boyaka koya o tolongwaka na échanger de triomphal bato mabaya bazalaka balobaka ngo na itando etke te bakoya na biso pe bayaka likambo ya sika wana ezali te tango tokendaki na esika ya pepo kuna na njili koyamba Fayulu tango azongi toponi e candidat commun bato mabaya bazalaka ezali likambo ya sika te pene likambo ya sika ezali te mabaya sika alongoli kombo na ye netumba pona ngwande ya tata mokonzi abite akobundela Fayulu wana nde likambo ya sika tango bato batiaki elongi na bango na mapono mitsoko moto alongoli wana seni akolongola susu elongi na bango te eko senga tena baimboka bayeba yango po bayeba te moto songolo tokopona ete. Oui, parce que mission est un caractère pédagogique. Il faut que yeba te ezalite tango balobi na bato te mabaya azali lisusu te na bitumba ya ngwende ya tata mokonzi elingo bate bandeko bino baimboka tango bokokenda maponomi bopesa ni Yesu mingongo na bino te baoboaki na posa kopesa ye mingongo na bino bokokamata mingongo na bino bopesi yango na Martin Fayulu ekosama nde bongo na biso bato tokobunda pona mbongwana bokopesa Yesu mingongo na bino na mabaya te bokopesa Yesu mingongo na bino na nani na matungulu te bokopesa nyonso na Fayulu po tolonga po elonga eza na ngambo na biso. Voilà, kozana sisa na lombango totanga ba message tozui moi malembe na yo kitango ndeko Gabi alobi biso to likambo na bato alimetete yo kinga indeko to ana bango likambo te etumba moto biso to ko beta e ali Fayulu e ali limbi bolimbi sangezali na ni shadari moto to ko beta yewali kasi to ko mone pa ina bango mo nyamu ezali to lobite te bazali na kabila to ko banga to ko mo lokwa bazali na ye tango bemba kitiki sasa awa babotoli biso bemba esika ya pepo bamemi ya lombango babeti biso milinga ya pilipili tango Fayulu azongi awa babotoli biso Fayulu bamemi ya lombango totikali kuna pemba kolanda babeti biso milinga pipi batata mapasa mibale wana tango bauti na yelobi baye pulushe memi bango malembe ndenge balingai kotambola toko mona yango pour le temps likambo to bato toko tanga makambo susu tango to monaki nani oyo Shadadi abimisi lingomba na ya maponomi équipe de campagne bato nyonso batelemeli yango bemba lobi ko sama te bazwi bato bana bato ya mboka batia bango na kati ya lingomba ya Shadadi ezakate mibeko pekisa yango bato nyonso balobela yango Katumbi atelemela yango bato ateme yango Félix avanda chui soko tokosi baya ko la kisato mokoni aloba telika mona ya mabe yango toko banga toko mona te na molili bango bana bato wana bilembo ko bima eko la kisate bazana bango soki bazana bango te toko senga bango telelo toko ka bango bate bitso surtout bandi
koyebisa Shadari makambo ya kanyaka ya bokonzi na bango ndenge babomi mboka epa na bango to ko keloko te yango to okebisa ba imboka keba ni lingomba wana oki ba pesi yango kombo cap pour le changement cash. Merci. Cash zoka kombo lingomba cash keba Cash. Ah zoka ila cap pour le changement na mo pousser cash Mr. Cash. Cash bon. Ah voilà tamo kwa zali wana yele makamba cash asakana te na kotanga kombo na ete Yambo to tanga ba message. Na lipasse ma passe ni bale wana moko ali wana cash. Bon, otangi kombo na été malamu. Yambo to tanga ba message oyo to zui ndeko Gabi Kuba Mabaya a rejoindre Fayulu mais na sima Mabaya tozomone longi moko wana. Nga to lobelango mbango avant to kende eza ya lisanga bonganga. Lisanga aza na kati ya gouvernement. Lisanga aza lokola ba ministre nyonso o lelo bake na FCC. Mais tisiko tozo comprendre position lisanga te bembaye lisanga na aéroport baninga ba signer FCC lisanga signé te Mabaya kepa Fayulu na opposition lisanga landie mais lisanga mutu pas OPC et tumbwa zate mutu azolo banaye azate aza toujours ministre atali makambo ya relation avec le parlement osomona makambo ngene Lisanga bonganga zali membre ya FCC malgré que ba ministre nyoso ya bazali bato FCC mais ye aboya ki kotia linzaka kuna azali kuna te lokola mutu FCC ye akendaki na ngamba Mabaya le fait déjà que non Mabaya akei epande ko Fayulu lisanga bonganga so bazalaki na ye alandi ndenge bayokani que non alanda de ko Fayulu ezali choix na ye ezali likambo te mais na lingina ya na kaka likambo moko o ya makambo ya kanyaka ke groupe oyo alimete bazali kuna bakomona mwa molili etikali kuna mais kaka ndeko Félix awa ne bakoloba keno si bato bazalaki na kuna na Genève bakoloba na keno yo ozali na mbongo te olingi koyokela biso te kosala élection nini bongo Kabila nde azali mutu oyo Félix akobundisa apesa lisusu minduki na makoki keno yaka okwisa ngai apesa ye makoki wana pe ezali likambo moko tozali komona ngo clarité donc discours wana il faut bato batalango bafungula miso poto comme la période de campagne tous les coups sont permis même na minute osoko bimisi ozi muninga na mbeba o azala mulili okobimisa yango mbala moko po yebi keno soki ozuye onyata ye mbala moko po ya libera. Merci. Je suis désolé pour na Mukebai parce que Asala Félix opposant na ye eza pas si pe akoma koteni ba propos oyo ezola kisa N na part ya Félix abosani cible Mike Mukebai ozana N ya Félix yango na zena na yango na koebisa na lombango parce que ba message na pesi elembo boni baboto la biso Bemba boni baboto la biso Fayulu oya bango batiki bango batangwa ndenge balingaki wana ya likambo to ko mituna motuna emonani na miso bato boni tango Shadari ya sali ngomba na bato nyonso balobi ye Félix avandinye boni avandinye wala toko tuna wala zate toko kosa moto makamo osali malamu lokolo bite soko moni likambo mabe pa moto yango tolobi yango sikatango tolobi yango okoyanola ngai nini ndeko omoni moto wana ngana yebi ngai na aliawa toko bunda chamala oli te ndeko kolanda wana te to na demokrasia o ngana ye na lobby baninga pe baye ba lobby na kozana likunya na ye tokola na ye esika abotolanga mbongo abotolanga mwasi na kozala likunya ne ya boni akotambwa na lolenge mabe oyoki ngai akotambwa na lolenge mabe soki na ye kolobango ne tandoko ekomi likunya boni siko awa ngaza likunya na Kabila ngana Kabila tokola esika moko Kabila ko konza mboka mabe soko moto ya lobi te moto wana ko sala makamabe aza likunya ni naliaka moteke na ngana pondu na nga oyo kokie pa na nga ko yo likunya ni. Merci Mike Mukebai ndeko na lingana ba diselo komoko toyoki ke Bemba alobaki Katumbi alobaki mende sikoyo de Kabila yokeli bango te wana okay sika mosusu tango tolobaka to ba po Kabila yokate po ba imbo kabaye batelikambo ya mabe ya koteya ya alobaki tavanda kinye so ba imbo ka so to vandi nye ba ko banza telikambo o Shadari ya sale za malamu silence to po ba imbo ka batelema to ba te to ba to ebite Kabila na mangongi na ya kobungwa na te ebongika ko te pende to lobaka po ba imbo ka baye ba katelikambo songolo miboko pekisa yango tolobaka soko to zako ba po Kabila bongwa ya mbeto sito tika
Merci. Yo moko. Merci. Makambo ba mabanga. Kabila ko yoka. Totanga message. S'il vous plaît, Gabi, Totanga, l'opposition va gagner les élections avec machine à tricher, mais qu'il soit unis. Ndeko, ba discours identitaire, wana na émission, toko toléré en côté, ba luba, ba yaka, ba nini. On a vraiment émission, ça a un caractère pédagogique. Ya le bini, bikolo. Limbisa, ba luba, batika mobulu. Et ça message toko kondima yango licité. Et ça malamuté. Parce que ezana mboka, itali muluba, itali mongala, itali musoli, itali ba congolais nyoso. Donc ezali likamba. Nakoko bambam. Oui, Mike. Ah, wabato bakolo batenga na likunya na Félix, ngana muluba. Na muluba. Félix aza muluba. Ah, muluba. Boza muno komoko. Bongo so ezali likambo bikolo mbe na kepa na e. Na kepa na ete po akotambwisa biso mabe. Na kokanga likambo na mbango na koyebisa Yesu Gabi. Mwana mobali wana tango batie mokonzi ya rassemblement oyebi yango na sanza ya tobombi ye mingi mwana mobali wapi Félix tobombi ye mingi na sanza ya ville na mobu moto le 2017 abito kotambola mokola yambo lundi mokola yenga sangisi biso bapanisa ngona ndako alobi te tokotambola lobby ye moko na ngonga ya nzanga midi nzoka kolongwa wana azokende kozwa pepo okende Addis Abeba oyebi yango te batambwisaka bato bongo olobi tokotambola okamata okei pepo bato majorité banyokola biso bakanga ebilili na kati ya pepo babimisa yango toyoka soni tobi te tokosalisi tokosunga ye kaka alekisi tobombi ye mbalo tobimisa voilà donc ndeko olandi biso tolobi discours identitaire toboyi baluba bayaka bandundu te wana to loba masolo oyesengeni au lieu de combattre vous combattez entre vous. Mike Mukebai, j'aime tes analyses mais je suis de la Funa, comment faire pour rapprocher de vous et notre équipe de jeunes élites de Kimbangu, Maître Mayungu. Mike Mukebai basala nini po ba napesa bango ya nombango ndekonga na lukunga pe bana lukunga basiba ya mbinga mingi bayebisi ngai tokosunga yo kaka po beta mova sankani nako beta yo mova na biso na mapona me okoyeba zelo komona monoko wana otiaka sika na zuyo nazako luko banda kala okobeta mamabe pona bana ya Funa na yebisi bango bapesa maboko na bango na leki na ngai ya mwasi Christelle Vwanga azali na bango soko ko 173 ceux qui na bossa ko pesa ngandi kisala ko pesa bango numéro na ye na lombango pesa 0997 on a ya Christelle Vwanga 0997 544 960 0997 544 960 pe pona se pesa bango bibaye bakena kamaele ngande na zabu na zata na ba numéro kama misato na moto so bolingi na pesi bino na Daniel waka siko na pesi ka fite etiani na zaka na na ordinateur wana ekoti nyoso ya mutu eleze nyoso mova yokiyo na mova mais boza 667 pona 14 sièges kaka yo ko attaquer ka mova pona ni kati ye pomba na bango kuna te ye moto ntoma ya monene ministre soko na zaka na so na zaki na mampona mi o etali ya tata mokonzi nengana beta shadari wana to tigela mu falu beta ngai shadari ngai sikoyo nalandi nani oyo nalandi nani mova kuna na mwamba na ebisi Daniel moto babenga kana nero mbungu ba pesa ko nani babenga ke nani fuma Daniel beta ngai nero mbungu na bosa merci bana ya mwamba basiba benga ba kusunga beta ye Mike c'est ça kazo kayo te ko beta na maponomi ya ko beta ok ba pesa ça te ko beta na maponomi tata ngana makasa bitumba ngaka bo monoko merci merci to pesi mbote mingi na ba candidat journaliste candidat nyonso Jules Boulembi na Bandal, je suis Bandal numéro 12 mbote mingi esika ozakola na biso Christelle tozalaki na ye lobby. Bonne chance Christelle na Funa Bunda pe Nzamba Kosunga Daniel Safou pe bandeko msusu Pascal Onge Eliezer Tambwe. Alors Gabi Kuba, est-ce que possibilité ezali quand il y a Fayoulou na quand il y a Félix finalement avant le 23 basangana totikali kana 19 jours il y a campagne masolo et ça la clôturer le 23 to qui en a vote. Est-ce que possibilité ya ko sangana mariage Joanna et ça finalement opposition comme bon moko est-ce que ça envisageable ça possible souci ya bato ebele soki balingi mbongwana ezala na mboka basala bloquer ba gagner mais na ndenge makambo ezali ko tambola e komi mutu na kana ye to tikela ba imboka basala Joanna o bango balingi
réponse nanga yango Mike Mukeba ndeko na koyebisa yo boye tango tokendaki Genève et ayaki te topo na moko motoba bakotika bapese makasi bato mosusu babaki te toa minene tala lelo po babanda campagne ekomi pasi monene na bino ekei wapi tolobaki te moko nde aleki bango nyonso na makasi tobaki moko soki motoba oyo aye na mwa koni moko oyo aye na mwa lutu oyo aye ne mwa nkanya ekopesa moto botie tolo liboso boko yango oyo sika mapono mibandi mpona kotambola na mboka ekomeli bino pasi bokomotala liso ngambo epa Kabila kotambola na mboka ekomeli bino pasi Kabila ça va bon te tika oyo obetisa ngai libaku tokelo malembe fayu lwako banda maponomi ozolo ba makambo zo silisa te ba yebi ko kala masesi ba yebi fayu lwako banda maponomi lobi yo moni ndenge to sali manaka na yako tambola na mboka na lombango ndeko na yebisio fayu lwako longa maponomi moto aliboso ko za fayu soki Félix asema makasi doko azana ba pakoso pona kotambola soko asai makasi abi moto mibale chandali moto misa basangana te ko sangana ndeko to si to kendaki to poni moto moko candidat commun kaluka ngaliema esika sona ko kenda sona komi babi be tata ni mo 80 na lukunga yeba te soko zaina falu te akoleka te to kondemisa bato wana ni soki Félix amoni te kokoso leki mingi pona kotambola mboka akokoka te yenda ya sima fayu ngonga yango yo kamera po atuti seri bako akamati atikeli mokumba ayebaki te bakokokisa makokite pona kotambola na mboka basi na bango bakutana ki basali musala baza déterminé siko na te tika ngala sisa kamera atuti si Félix Dibako bato ide pesi baye bayo akamati abombali sima bi yo kenda liboso ayebi te bazala makokite siko motoko ka so inani Félix na ide pesi yango toko senga soko amoni te koko so lekeli ye Félix ngonga yango donc Félix ne aya bon andeko bito ebisi yo to sito lokana ki to musique candidat commun Martin Fayulu Madini na ke pompage na ke brikin bato nyonso bako ba yo mwana na biso lukunga Mike Mukeba ni 80 to yebi yo ndenge bundaka na etando ke talanga na ebani mwa mokanda bo kasi ba ebisa na ite soki ozali na Fayulu te awa te tika na minute misatu yango to ko senga ye na lumbango soko amoni te koko so deki koyepa na biso yango yo elongeza na maboko na biso yo Mike Mukeba zelande kokuba olobi Félix nde sengeli aya epai ya Fayulu to zui sujet suka poto suki sambala moko moi commentaire na lombango Fayulu bandeko ya majorité FCC basali point de presse balobi bazomona Fayulu lokola virus muto batindi na processus pour être bloqué pour que ma ponami salimate wana mova sakani nde alobi yango muninga na yo ya lukunga zape candidat lokola yo Nemi Mulanya directeur de cabinet ya Kabila pe coordonnateur ya FCC alobi eza malamu te muto aya kopekisa bato élection le 23 décembre bakosala nyonso bakotelema lokuta Fayulu apekisi bato biso toko kelema ponami mokolo tuba ya misato et bon ba pepo mbongo eko bima toko eko bima pwani kokaka Fayulu atambola pamba elonga ekati na biso epa na biso toko kendani mapona miwana ngai moko nikonyoso na kotambola na mwa misola pasi mba mosusu longoli atalo meya na pondo bana po kenda tiyo kendo koma na mbudi bongo na kosako pamba gabio kenda mapono mi tikala sisa ndeko mbango na lumba toko mona bato oyo ya limité toko mona bango polete bato a majorité bakomi be ko beta kabiso bango kuna beta ka bango te e nyo batete tokolela po soko babeti toko beta bango ba yebite toka makasa ko beta bango awa ba pepo na biso ya ngambo to sala bo ngambo kuna batika bango kimia Fayulu a virisani Fayulu ko beta bango mapono miao. Voilà, ndeko Kuba, est-ce que ce mon rôle au Fayulu azolinga a joué un rôle à kamikaze den? Rôle à kamikaze bon. Ngai na ko reprendre expression nati ya rôle ba kamikaze ezali oyo nzela yaponi ye Fayulu net na tango oyo eza comme sous makasi pokuna na limité ba bana ko benga ye balobi yo oli opanza ba voix ya ba électeur yake pana biso po yo lobi eloko wana monsieur nangatie yo lingi yango te alobi ba installer ngo kutu tena ba mais si faut ce qui a une élection apesi équipe ya limité raison te pour ce qui balongole machine te mais siko abane ko boya ponani pokuna ba yebisa ki non ba kolongola te gouvernement lingi kolongola yango te nanga pe lingi kolongola yango te
Mais si OK une élection la machine. Ba vieux yango wana. Mais abandé ko boya ngo nani. Voilà. Mais il fallait ndima, ba ça l'a déjà bloqué au départ. Gabi Kuba, est-ce que vous ndima élection le 23 décembre? Élection Tozozon de la kaka motuna wana. Motuna wana, au moins 19 jours. Na ndenge na moni. Élection ko kozala. Maponomi ekoki kozala. Mais ekozala ndenge nini? Ekozala service minimum. Service minimum. Ah oui, service minimum. C'est là. Service minimum na hôpital et ko baba docteur Misuba Koyate. Ekozala infirmier. Ekozala bongo ndeko yebisa ngai na nombre ya bureau de vote sur l'ensemble du territoire national. Lelo to tikali na presque 19 jours. Nyonso ekokoma na katako kombe na Bwende na Bukungu na Jean-Pierre Kalambalobi, oui, c'est possible. Bon, ce qui est commis toko sepela et salema na ndenge sengeli. Ce qui ekokoma te ekozala ba voter ka na moi coin et que principe ezali boyi. Ce qui 2-3 personnes va voter ezali valable. Mike Mukebai yango motuna suka ko na ko ba boyi. Biso toko bimisa miso na biso ya pasi pona okene maponomi. Kona inanga pesa biso mapono mokola tukumi bale na misato aburo pia na machine so ki opesi yango te yo ali mokangemi sengete bula matari akanga yo basambisa yo po nyokoli biso toko lala te bokomisi la mokangemi na yebisu yo na lobi boy na mokolo ya lelo soko tobi totala ndenge mosala ya kona nanga ekokenda ekolakisa biso te maponomi ya solo ekosama mokotumbe na misato bisika ebele masini nanu ekomite bisika ebele bisika mosusu batindaki masini moko pona kotalisa baimboka ndenge ya koyokola masini ekufi te lelo nano batindi mosusu te ndeko toyebi te kasi nanga toyebisi yo tolingi koyoka eloko te kende komona kabisa bopesa wa mokangemi. Merci tokomina suka ya Canal Presse pona mukona lelo nanga kaka te na bayo batindaki ye mardi mbongo na makoki mardi 4 décembre 2018 suki wana pona lelo Gabi Kuba azalaki na biso elongo pe Mike Mukebai o aza candidat numéro combien nali pona ali candidat député nano provincial na lingwa numéro 5 mitano belo kwa misapi aloboko kuna na députation nationale na Lukunga nali numéro 80 et siga bana yangali bayebisi ngai mosato pesi yo betela biso mova sakani. Bonne chance na Mike Mukebai. Merci. Voilà. Merci na Guy, merci na Rodi, merci na Taki Dipe Kupa o basunga kibiso pe Jules Boulembi numéro 12 na Bandal o Azolanda biso. Bonne chance Nayo. Merci d'avoir invité Makoko Bima. Merci Mingi. Merci. Voilà, Bandeko Balandi, rediffusion et émission Oyo Ezali na 18h, Mikolonio so lundi, Kino vendredi, Canal Presse, Bozola Dayango, na 9h, car Kino 10h, per rediffusion na 18h, Tosuki Wana Ponalelo, Maréchal.